Voilà, ben ça va, bah, et il va aller, bah, moi, maman. Ngai tangu nakuta kishasa na yaka musala liboso yango na kisasa toresa lobina tantini lisibana ya munene eza kufungwa nine fwa mbula ngabe abo isiba kangaki na bawo tangu toye na ezui papa leki toye na tozibiso misat tangu toye ne kotala oh papa leki bon lisiba oyo fungwa maboyi bon abambisi baza bon abambisi baza oh abambisi bazale Bambis ma kokoza le lizibo tikala boyo ti bona ne leki ko banda e fonga makata ona bona ne nanute boye bo bimina kisasa bona ne leki liziba oyo ezaka ka boyina lelo yo eske bambis bazali ah mama bambis bazali bo problem ezate tokeyi lobi na ona lebi ah mbulo seke beti bambis wana tang mususu bakozala te bangonyo so bakosila nazwi mwana ya fils na Torres toye na bengi papa leki ah ma natune papa le gabu mama muni musala o pona ko sala awa ona zolo bana akoma papa simugi mbao ngaza mwa simugi mbao kyangani verite na ngai albi mama pona ko sala musala oyo esenga ko moye 3 personnes ngamoko na kokate noko pena maladi moye kute zate ngamoko na kokate ah suko muni bongo okusandene uzokanga mukemuke nanu ya mukena no baba mbisi babi makate po siko boba mai le kaka mukemuke sali ko le bale au bing au lobby toye ya fils abandiko buka toye na brouette to reste ba mi brouette toye ba buki papa leki na tala boy papa leki pe aye ba komi ba ngomisato nangai moko pe nazo tindi ka brouette nazo zwazero ndeto tangake siko yo soko yo yo ngate munakangaki lokota ngai na ye ye moko bibwangu ye wana na lingana regrette po to tindi papa leki mais pine ya camion moko panzana ki penda donc moi le susu lo ka ko récupérer ko ne zate moko to la mwaka ka mo pete sine nde ya ngone sali passport inda ki ye azana ndi ya kana ki nchi ba se ko na ko bambisa pine wana po to bime ya po bana ngani bazoke ne kamba ya susu ba lati sika wana nde ko diki o ba benga ka ngo diki diki o yo o sale makenga mo mna ya ko sali sango diki o Il n'y a pas d'Ali. On est là. Tu n'as pas de mal. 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 Ok, tout matin. Tu n'as pas de mal. Je suis un peu plus de temps.
Zamba kitoko ha? Sige mama atumbalo kitula kamina bakitu kutako. Mwana mama aringa kwenye. Oso kitule galaji jo. Kwa mwende kitoko maji sasa. Ah, malheureux, ça fait beau, sinon, mais l'on a été partout. Hein. Ça fait beau, si tu es. Là, vous avez un peu de nouvelles de passage, ça fait beau, vous avez dit. Ça fait beau, ça fait beau. Ah, maman. Vous avez un peu de nouvelles, vous avez un peu de nouvelles, vous avez un peu de nouvelles. Ouais, partout. Partout, bah t'as vu ici, bah t'as vu ça, bah t'as vu Adam Mouké. Il y a beaucoup de canaille, hein. Bah ok, on est là-bas, mon gars. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Voilà. Hmm. Est-ce que papa est en haut, Bazali? Bazali.
papa yanga bazali to tika kaka mibale moko ya mwasi moko ya mobale wa munene munene to tika ya zalia oya papa yanga nyoso wana to tika na depo ekenda kuna to kabola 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 na mazibana okay. Donc mazibana bisika to uti papa yanga bazakuna bacha mwasi mobale mwasi mobale meliziba munene le balekisa papa yanga bazakuna bangolo bazakuna bamingusu ezakuna donc na mabundu ça mon mbisi o papa leka yaki nango yizaba mbambiso papa leka yaka nao to sala ka ndengene tangu na ye na lobite na zu na tie bango awa ok na tiaka bango awa da na tie bango awa na zu o ya mike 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 wana ba levonga somba ka bon wana na tiaka o nde to benga ngo depo ok oyo to bengi depo yango tangu na sopi bango utifia ale papa leki tangu aye ale afongoli bazui ba ngolo wana nyoso bakeyi bakaboli kaboli na maziba wana minene wana oyo na chaka na depo batiki pona lobaka batika ngwa mofuna yana ye basuki mbisi nene wana pona depo to chaka na biso 3 mois mwana mbisi avimbi oyebike oyeza mbisi boye okay suko tangu to ye liziba oyo me ngamoko tangu na ye ndao na regrete ngana linga kale kamuna loba mtu azawana na linga kabongo tangu na ye liziba oyeza laki propre boy out kota mtu kuna nyo sasa yake salite somo ni matiti wane sabongo yango bakata kitangana za laki yao okay papa le swanie kuna ba nini ba nyoka ali aswanie na tena aswanie so ye boy awa papa le kapongo si andi kile kusinda kuna tutike kaka mwa banini baba ba ba mbise zanga tino mabundu wana mike mabundu wana ya pisha hawa ndee depo yango depo o tangu na ye na bi papa le fongola depo o mbisi nine zala bi mabundu a minene nga bitena nalingina mona po na zwa moya ko loba bien po ezala ki kaka ndambo kaka boy kote kuno zomona yango papa leki asalaki ya sika ndambo kaka boya fungole tangu tufungoli boye mai ka okito tala boye kaka donc payanga kaka misatu oto kanisa ki mabundu ezalaki mabundu tebambiso osoma kana mike mike ezalaka payanga misatu kaka oh, natuni papa le me awa suki mutuna nge kokosala bien misalo baka bambisi wana mike mike ngamo kona mona kapo asomba kango zake bene me ndege nene kokotika la misatu na baniko yebise omuni liziba ninge za kozipa maboyi nyoka wana alinga kabongo donc akolia bango asili si bango po ani liziba za salite me suki liziba za soin nyoka wana akimaka nde omoni sukoto tikale kaka na mbisi kaka payanga payanga kaka nyoso misato kaka nyoso ba banani balie na bango banyoka balie na bango nde ngamoko ne nazala kya papa ne kazi anatindie keni sala azinde okata uyo menya sala kati ka bungisi depo zongi bi si depo sukoyo e komi munene e komi puelele nyoka moya bomba na ezake na lamusi torres mwana bibwa to simizela to ye na ye tangu to ye na kula kisoko na banzela na sali na bandiko kitisana to ye na pa ungana kongo na kula kisomo sala na sala kapona kukimisa maye kende kuna niko kuta maye awezoleka izoleka to zuto bandiko kangana torres to kangina torres ao. Na o diki o te to kangi tangu to kangi ale simana ngonde lobi na ona muni mwate na bengisi gaso ba benga jika so na yeba kine na bengi jika
na juste 7000 pour par jour ezalaka 7000. OK, ah oui, na Congo central ouais. Na PCI 7000. Toye bibwanga sala kaneli sute. Toye na mwana oyangai tamba. Mm. Toye na papa leki. Na Torres. Na Torres na jika biso 4. Nga biboka nga penza diki omakasi. Mm. Po epanzana te tala ba ye timola timola boy. Bazuba kangi diki ozomona nyoso ngai moko na salesa ke musala wana bakangi nyoso parce que la vidéo précédente papa le galobay ki yim da sali yango hein pa tala mabela batya da tala na koma papa simogi mbangu bino ngwa boyebi ete nkolo yesu boyebi ngana yebi nkolo ina sambela kae diki ngamuko ngai moko na yako salesa musala o tango mbule zo beta na 5 heures wana na la, na ngana kitina Torres na bwa ngako la musayi na sima na ngai mason akela la musiye papa leki lamuka pamba te mabetina sana mai kuna liziba dega za kuna mwade lizebe panzani réponse na ye epa ya mna ah ngana kokendete aboya ka koya tokangi tokangi tito sita yekutu na mwana oya ngalo kola lobagate sala yekutu basala discussion na tin mwana ya nani mwana moko azalaka mwana ya fio azalaka ayego yebisa ngana bi yebisa fisa kanga mno hati kangana lingi problem te ngana zo wela to kanga po esaba mbisi na biso soki ya zo zwango ya bat mususu italien or ke tokolia kango biso nyoso italien ngai jika nzamba zo yoka papa leki soka azalaka na lobane penda lobabo solo penza biloka ndenga na ngana lobake bocha bible to sote ponga na linga mutabuka lokuta ouais parce que droit de réponse ça vraiment obligatoire lobake on a mis ça à oncle parce que oncle abuka ça faut se quitter na tuna ibanga on a mis ça oncle on noka ndenga sana la zalaka lokola meme kaka boy yaka na to sele city allo babo solo soki ngana leba yoso ya ko ta mama ta lobaka nganga di na ko benga jika soki na kee na ko benga jika jika zala comme ça atte mon est ce qui ngai te mon appelle ça yembo. OK. Oh le c'est bon. Il est bon là. Il est bon pour moi. Ça va pas bien aussi. Comment dire la photo comme ça vous. Ningi o ezali bo salité yango. Na lobaki na simana ngai. Na lobine papa le. Ozuti kala liziba onako kutango ekoma propre ningi oye komi propre asalikate asalikakate ekunakuta mazibo boy sikoyo nabuki lukutana nene donde matite za boy ba nyoka bazo profiter na bango bazo profiter ba nyoka bango ba mbisi nyoka linga kabongo afandi na ye boy boy teko bakisa mabundu ana ye papa le mabundu mabundu bazai bele ana moni kuna ba otambula na ye bzo mabundu yo tina ye ko sopa mabundu ebele to zake na ye papa le alobaki angote ke mabunde zebela talobaki angote mawaningi atala kisaka katana mmuto asala kama ziba eske si basala liziba pebo steba mbisi liziba zabo liziba sala kapuelele wana nenge komi pulele nakuta mazibo nyose zipama ninge zabo natindie tikala kubongisa ngame abongisa ngote suki ngai nakosi maziba ngo yangoyo nakene kubuka lukuta puna nini pona nini nabuki lokuta enga mutukutu nalinga kaye nakubuki le lokuta pona nini vraiment hein nga mutukutu nalinga kaye o izo mona bweza liziba o matite tondi bo omoni matite nenge fandi bo ezali kola liziba ezo kende ta na yaka na tsika kangu kuti tsika na metala siko yango ezo posa soki na dindi wana zana dindo mona bweza liziba te ko dinda na ote bona la kisayo ke liziba tala ibandi kuna tibo yango ezo zipa mati yango ezo zipa ezo kufate mbisi lobi lobi awe yeko zala lisusu yeko zala tepo banani banyoka wana bazolia siku nakukusileli kambo banyoka bansuzi ba grenui kusakanate eze bela soko yena poka grogoga bazoganga awe vraiment obongi sango to mundi ya mabe tiko na teya kaye tikota na haja mabe sina lobaka mingi mabe sina lobe azo sepela kye mabe tia minga mina jula kisayo po musala esala bien oui hein Mais dit que papa le dit le ngo mama mama marte mama tika sakane awa te oui akoliango na paraza mais soki o se tonda ki nango a tokoliango na biso tokoliango ko leka ba mama marte po mama te ba ke boteka tokofungula ngo tokoteka tokolia bino boko sala mitala ka a bo yiti ba mbisi
Siko ngana zo lingane musale zala bien. Siko mabeni ni ona zo sala wana ngana lobaka mi mabeni. Pona lingi musale zala bien. Yo moko ote ya ye. Awa nga moko na sa. To sala soki yena afisi poka ya afisa be. Soki ya afisi kato mi bimela gite a bela gite. Oli anko kuta nyo so soin. Propre mbalamo. Non, tout le monde m'a bêté parce que la fois dernière, il a dit non, on a sali tout ça, mais tous les cas qui perdent. D'accord. Mais propre, moi. Je suis là. Mais qui toco, vous donnez la richesse et belle. Mais bien. Tout le monde est là. Maziba le colo le voilà sala yé mongo. Si ki basala na bania mina yé bina. Est-ce ngana lobela ki? Ngana lobela ka o ngai na ko kote kanzana. Ni o kuna ya. Est-ce que tu wuti? Ngana lobi kuna maziba na. O tana sala ka ngana za ka na ngai. Vraiment. Tu tu zo mana ka ko ka. Ngana mo tana yé na buni ma. Oui, ngana kota ki ngoma. Kata. Kata ni. Je suis là. Tu as salé la banane. Tu as salé la banane. Voilà.
Ali bende pa bongisa kia. Donc la canalisation, il y a mai ipona et qui t'a la pression t'est déviée. OK. Ah, canalisation aussi en haut. Quand vous dites calme, vous les localisez. Voilà, vas-y, le père. Ah, puis vous délocalisez moi, il tous fait. T'es où diminué? Fossé, il y a qu'à un. Mais il y a un salaire de bien. Ok. Salaire de bien. Moi, je suis là. Ok. Je suis là pour penser à la zamba. Oh, mais ce qui est là, c'est dégâts à béton. Eh. Il y a un salaire de dégâts, mais il y a un salaire de bien. Le salaire qu'on a été, il y a un salaire de bien. Moi, je suis là. Ok. Si on a évité. Gasconne n'a rien d'accord, la rame à camouté. N'a rien à moutal ou à vérité. La couta porte là-bas, la clôture est zate. Y a causé un salé la monocale. C'est vos ongles en passe la couture de la monnaie zali. Non, mais bon, on ne sait pas où ils sont. Si on a un long la porte, c'est un. La commune de la porte.
Bazongisa 50 000. Te ntaba moko bazongisa 50 000 ezaki ba ntaba misato.
moko sa 50 nyoso papa goda pesa kesa kutu chance so papa goda tika laki nango na nzela tuliangi to yoka alika apesi ngaye ne na yaki nango toko solo la nayo makam nyoso ndenge kondeke donc et ça de bongo vage okay, ba, vraiment vage mo ya pasi ya pasi vraiment nzela mabulo yo pote ngwana na mutu mo pota oyo pota azoka kyango na kamne tang bazo longola zelo wana ko benda bo pa libende ekati ye onde akezoka kwalinga kya lia pondo na kwale o torres nde tango bazo timo wana bazo longola zelo ali toli wana ya ya kamyo ekati ye toli tanga simbi pao te tozwa ki pao pao biso to yaki na ngolo kwa bati ya bon tu nous as kissé ouais ah oyo il est bâti à qui va du salaire salaire bâti à qui est ton ressort de qui bon et tu es l'icolo libo au kilo bant bah la kati bah Info suivi, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.